ngai na tumoli moto te moto ye moko alobi amitumola soki moto amitumoli ye moko na bandi akoki mpe kozoka pota ye moko amitumoli mpe azwi mbano ye abandaki kozela matumoli ya ye moko amitumoli ye moko lisusu ngai natumoli ye te mpe nakoki kotumola ye te voilà mais eza maa mingi komona lolenge ya bandeko mosusu yo okozwa ye bosala esika moko okaya tia kimia ye azotia moto yo olingi bosala na ye alingi kaka non yo longwa place yo ozali ye akoma place akoma esika na yo nzambe mpe alingaka nongo ati yango na ye moko abandi komitumula mpe asuki na lolenge ya mabe esika ya kokende ameka nani kochange bizaleli wana mpe na banzi ke bandeko oyo bayebi lolenge na ye ndenge atambolaka bakosunga ye bakopesa mwa baconseil mpona atika bizaleli ya lolenge wana bon ntango tombandaki mosala abandaki nini okotala biro na ngai en temps ya contre temps c'est-à-dire nakoza na nani nakoza na réunion d'ailleurs so naza na réunion nakobengisa ye aya na baréunion mais bilobela na ye mingi maloba mabe kaka maloba mabe bacomplot ntango nyonso ngai nakotala ye nazopekisa ye président assemblée mpe azopesa baconseil mais alingi koyoka te ata opesi ye conseil soki ekoti awa ebimi awa eza lokola moto aza na miso te soki ye ata na baprojecteur liboso na ye akomona na ye te ora namonaki bizaleli na ye wana comportement na ye bandakala topesi ye baconseil tolobi na ntongo tolobi na midi tolobi na pokwa alingi koyoka te président assemblée apesi ye baconseil alingi mpe koyoka te badepute mosusu mpe bapesa ye baconseil alingi koyoka te est-ce que bokoki kondima un vice-gouverneur apesa bino exemple un vice-gouverneur ya Kinshasa toza na président Kabund faut na lopesa exemple président Kabund azali vice-président ya assemblée ntango violé infirmière na hôpital ya Kisenso président Kabund aza élu ya Mwamba accueilli na hôpital ya Kisenso ko consoler ko soutenir infirmière wana tango alinga alongwa azonga akamati ya tielo boko na poche atikit bango 2 millions de francs azunzela akenaye ye vice-gouverneur lokola aza élu ya Kisenso ake kuna na hôpital wana ake kosilika mpona nini bandimi Kabund président Kabund aya na hôpital wana ezali territoire na ye ezali fief na ye électoral eza bastion na ye électoral asiliki mabe aye nganzi asiliki agangeli directeur hôpital akamati abotoli 2 millions de francs ezali na mabuka directeur akena yango aye pe na hôtel de ville abengi ministre na biso ya santé balongola directeur wana na mosala kaka mpona donc exemple kaka moko na pesi balongola tata na mosala parce que ayambaki Kabund mais ye alobi azalaki na pouvoir te mais ndenge nini asalaki mpona alongola directeur ya hôpital wana ya Kisenso asalaki ndenge nini mpona alongola ye na mosala bozomona lolenge ya moto ya ndenge wana eza pasi mingi parce que mpona kosala na ye ifoza motema monene lokwa ngai sinon kosupporte te namoni makambo ebele pokaka nalobaka te mais oyo asuka oyo ye moko amitumoli na vi nanga mobimba natambola mikili ya Afrique ya Europe ya Amerika mpe ya Asia namona moto amitumula te mbala liboso namona moto amitumula ye moko avandi mpe amitumoli mpe azwi mbano na yango donc biso toyebaki programme wana mpenza ya badepute te ezalaki entre ye na badepute babengisaki ye babengisaki ngai te tozalaki na programme ya kotambola banzela oyo tokoloba wana ya Kikwit tovisite chantier Kikwit mpona bana Kinshasa bazala servi bana nalobi eza kodesservir balabala bacommune ebele eza kodesservir Limete eza kodesservir Lemba eza kodesservir Ngaba
ils ont desservir Kalamu, ils ont desservir Makala, Ti, na Selimbao. Donc les plus important. Magambo il y a une assemblée tout qui ont encore Sima. Alors que le programme on a programme moro, ils ont dit biso bana kala ya ko kenena ki kuit, ko kenangaba ko signer jumelage il y a commune Yangaba na ville il y a Évreux en France. Bango ba ko salisa biso na misalo estalis assainissement na salubrité. Il y a commune Yangaba. Commune Yangaba, il y a commune Mouké, même Koulouroya, vous avez la commune Mogo pilote pour la Misala. Vous avez tous suivi mon intervention. Je n'ai pas outragé les députés provinciaux de la ville de Kinshasa, comme étant d'abord moi-même élu de Kinshasa. Kinshasa, c'est notre acteur électoral. Alors Kinshasa a des représentants élus de Kinshasa. Donc je ne pouvais pas passer à la télé, dire ou soit prononcer des propos injurieux à mes anciens collègues députés. Mais comme étant congolais, parce que la loi aussi, la constitution, me donne l'accès ou soit le pouvoir aussi émettre mes points de vue. Là maintenant, quand vous lisez l'article du 7 et 23, j'ai passé dans deux émissions où on m'a posé des questions et les députés ont très mal interprété mes réponses. C'est par rapport à mon souci de voir Kinshasa, au lieu que les députés puissent alors, au lieu que les députés, ce que j'ai parlé à la télé, puissent les interpeller, de dire, oh, comme nous disons à Lingala, Ngando ebisi batuke Mboto na lianga baza malade. Au lieu que bato mokili ba yebale pourquoi il m'invite pour alors me livrer, soit me dédouaner. Et vous avez suivi ce que j'ai dit là-bas. Déjà en sortant, je sais déjà, je ne suis pas prophète, mais je connais ce qui va se passer là-bas. Et aujourd'hui, les députés, parce que j'ai dit pour l'intérêt de Kinshasa, j'ai dit la vérité, moi étant comme vice-gouverneur, rien ne marche. Rien ne marche. Qu'on arrête pour que nous puissions nous mettre ensemble et voir, mettre des stratégies pour notre ville de Kinshasa, parce qu'on n'en a pas deux, une seule ville, c'est la ville de Kinshasa. Et aujourd'hui, j'étais devant les députés pour payer. Or, que ce soit l'Assemblée provinciale, que ce soit l'exécutif provincial, nous tous, nous sommes là derrière pour accompagner les projets de notre chef de l'État, Fachi Béton. Alors j'ai constaté que lui, il est béton, mais parmi ses collaborateurs qui sont, pour ne pas citer les noms, qui sont aussi des députés provinciaux, ont pris des marteaux pour casser les bétons. Ils ont mais dit moi, que le vice-gouverneur moi j'ai dit non. Est-ce que le vice-gouverneur j'ai démontré là-bas que moi, je n'ai jamais été associé dans la gestion quotidienne de la ville de Kinshasa. Et je répète, le DIRCAP du gouverneur, vous savez, le vice-gouverneur n'a jamais eu de notes pendant vous savez, le conseil de ministre. Vous connaissez. Si vous voulez tuer votre chien, la suite, vous pouvez compléter. Vous pouvez compléter. Et je sais pourquoi est-ce qu'on m'a privé de comprendre ou soit de connaître comment est-ce que la ville est gérée et qui sont intelligents, qui gèrent, qui se disent docteurs, professeurs, savants, Dieu, demi-dieu. Qu'est-ce qu'ils ont déjà fait quand nous voyons la ville très sale? Vous êtes témoins parce que nous sommes tous des Quinois. Et j'ai dit très haut et je répète, moi, vice-gouverneur, je ne suis pas même le collaborateur du gouverneur, je suis son collègue. Et quand j'ai dit, on ne m'a jamais associé à la gestion de la ville, et la ville est très mal gérée, alors la réponse, vous en aurez d'ici là, aux députés. Merci, monsieur. Alors pour moi, c'était aussi une matière que j'ai donnée aux députés, mais là, c'est...
Zambi wadikamwe, Zambi wadikamwe, Zambi wadikamwe, Zambi wadikamwe. Alléluia, Alléluia. Bana bikamwa na mingi akolobate nazali kosenga la peuple de Dieu nyonso Nzambe lobi combat un bon combat pour avoir la victoire. Boya na site na biso ya kalanga grâce bikamwa na kati na YouTube boyo kabana na Nzambe tozo luka délivrance butu na moi. Tozo luka délivrance butu na moi boya boso sola quelle la vraie délivrance. Bana Nzambe mingi na lobezalité boya kanenge bana la bato na katia mokili bazo tato la bakama somo bazo dénoncer. Bien aimé, c'est bien de chercher un homme pour ta délivrance. Moi je cherchais ma délivrance pendant 3 ans, je n'ai pas trouvé ma délivrance. Je devais se repentir. Bien aimé, aller auprès de l'Éternel na fungola motema bandeko. Le monde est sous la prise du diable boya boyoka oyeko le kana katina bikamwa. Un vrai combattant, c'est celle-là qui doit combattre un bon combat pour avoir la victoire. Nazamingina Lobate, Cléboa original. Que le Seigneur vous bénisse avec les grands prêtres César Dingadi. Merci, bye bye, à tout de suite.